Vraiment toza ya kosepela, tobeta lisolo ya actualité musicale. Déjà Pyromane, 1 million de vues dans 3 semaines. Déjà donc un grand plaisir parce que you trace wana komeka te. Ba maître Gims babeta ba 8 mois pour babeta ba 1 million. Eh, artiste ya mboka abeta soki une année po abeta 1 million, mais Ferre Gola 3 semaines 1 million de vues. Donc Nancy Basele, omoni mutu wana asala analyse wana, je ne sais pas si c'est un journaliste ou bien c'est une journaliste. Aza, aza journaliste, donc aza Wangila, po abi aza Wangila ye moko. Eh, nayebisa yo a soulevé point moko boye tellement important. Pourquoi je dis point moko important? Moi na ba musicien ya mboka na biso génération ya Ferre Gola, il y a aucun musicien qui a un parcours comme Ferre Gola. Ferre Gola a été le premier artiste ya génération na bango yo somba lopango na Kitambo na avenue Kivu numéro 4. Le seul musicien ya mboka na biso akota contrat na musique ya Congo po akota na orchestre ya moto moi nde ezalaka na mambo ya bale, eh? Cristiano Ronaldo basali Ferre siko asala na musique. Moi qui Ferre Gola, c'est l'un des grands musiciens ya mboka na biso. Et parce que aza artiste moi azalaka trop timide, alingaka te babimisa ba makambo na ye na ba TV. Mais biso toyebi Ferre Gola asomela ma Marie D mapango ekangama na Bandal avenue Bwete ka juste na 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 oh, na ye toyebi yango. Ferre Gola c'était le plus jeune artiste à intégrer le groupe BCBG. Wenge 4x4 dans sa grande formule wana. C'était basali Wenge musique à maison mère. Ils ont créé cet orchestre na image ya JB Mpiana. Sérieux, bato bayebi yango bayebi. Ba créé orchestre na image nani oza leader lokola JB azalaka na Wenge. Ils sont allés chercher Manda Chante. Manda Chante atuna bango assurance ni bopesanga mpona ye na Wenge maison mère. Elliot Mondombe moto alobi on a ba émission biso tolobi yango te. Mamo na oloba bokota na émission ya Merci beaucoup balandi ya Claude Lukoba Kweno Télévision, balandi ya Emergence TV po awa bota biso tous les deux places babi biso so actualité ezali tokutanaka tosololi yango tokaboli tosalaka ke totalama partout mpo bato nyonso bacapte message oyo bata Ferre Gola, bato nyonso bamona image bacapte message esalaka biso bien makasi. Merci beaucoup na ya Dadi Mavunguvungu, le Bera de Prince de Zamunda, Yedo Muzamba, Trésor Pembele Mbatable. Merci na baye ya ngai baloro bapone grand maison babi ye mpenza so otali okumisi Nzambe. Claude Lukoba Kweno, l'homme de jugement, mobali ya pembe akotisa ngongi na ndako te, mobali ya pembe azwaka piaka na mwa pasi. Donc napesi oyo bambote ebele esika ozali. Mes condoléances à toi, nazo continuer toujours kopesa yo bacourage maître Moussa, courage à toi maître Moussa Mangi. Donc auti kobungisa ya na ye, tomona ye baimage na bafacebook, tozalaki de cœur na Jack Set mobimba ezalaki de cœur na maître Moussa Mangi. Lelo tomeka mpe kosola na Barik, na Barik babi moko Tarik, pardon, moko ya bachroniqueur na biso, moko bachroniqueur minene na mboka oyo asalaka mosala kitoko, journaliste ya Nzambe. Oui, azala mpe ya Nzambe mpo alobaka vrai, mpo lelo tobeta masolo ya vrai. Tozala mwa shosho, mais toza na kanda, toza na besoin musique na biso ekeye liboso, toza na besoin tosisa lokuta na monde ya musique, tolingi kaka rien que la vérité. Journaliste ya Nzambe, mobali ya pembe, yo aloka ba Claude Lukweba Kwene, Abel Mavembo le positif. Nancy Bassé, VIP, merci beaucoup de m'avoir reçu sur Emergence One Télévision, également sur Claude Lukweba Kweno Télévision. Il y a l'homme de jugement par défaut, Claude Lukweba Kweno, garçon des disques également, ba mbote na ba Gaulois, ba Gauloise, nyonso tout ba Hollande nga na yebi ke ba Gaulois na ba Gauloise baza kosepela. Bera de presse des Amunda, plein de bonnes choses à toi, ya Dada Ngwabana, Chico Mabele Mame, bato nyonso tout, Dadi Yakuza grande puissance également, Yuka Bwiku, vraiment toza ya kosepela, tobeta lisolo ya actualité musicale. Déjà Pyromane 1 million de vues dans 3 semaines déjà. Donc un grand plaisir parce que you trace wana komeka te. Ba maître Gims babeta ba 8 mois pour babeta ba 1 million. Eh, artiste ya mboka abeta soki une année pour babeta 1 million, mais Ferre Gola 3 semaines 1 million de vues. Donc merci beaucoup à tous les Gaulois, bo continuer qui n'y attend à 4, 5, 6 et que ça la bien. Je suis là, ba question ya yo, ba réponse yanga et que ça qui toque. Merci beaucoup ba question ya yo, ba question nanga ba réponse na yo. Non, tu kota l'émission mo boye kala mingi te. Eza na, je crois, aza aza wangila auti kosala analyse moko, alobi parcours la parcours ezala malheureux makasi. Eza parcours ya Ferre Gola. Ateka bamapango ebele po ava ya Quartier Latin, asala boye, azongisa boye, ateka mapango ebele, aya Quartier Latin, atamboli na bamouvement ba ebele, parcours na ye, ateka bamituka na ye ebele. Donc neti ngai namoni yango bizarre, na comprendre te. Ntango oyobake moto ateka mapango ebele na parcours na ye, ntango Ferre Gola ateka mapango, bamusicien mboka bazalaka wapi? Nayebi te pourquoi nkombo ya Ferre Gola na minoko ya bato etikaka moto amoke awabeta lisolo oyo eza kutu bien, mais alinga balongo kaka komisa yango mabe. Nancy Basele, omoni motu wana asala analyse wana, je ne sais pas si c'est un journaliste ou bien c'est une journaliste. Aza journaliste, donc aza wangila mpo abi aza wangila ye moko. Nayebisa yo, a soulevé point moko boye tellement important. Pourquoi je dis point moko important? Moi, na bamusicien ya mboka na biso, génération ya Ferre Gola, il y a aucun musicien qui a un parcours comme Ferre Gola. Pourquoi je dis ça? Ferre Gola a été le premier artiste ya génération na bango yosomba lopango na Kitambo, na avenue Kivu numéro 4. Napesi na numéro, bato bayebi te. Kitambo, Kitambo apa pamba. En plus, avenue Kivu, c'est à proximité ya Kitambo magasin. Donc c'est déjà un artiste oyo azala na bamakambo ya minene avant bamosusu bakóma nango. Le seul musicien ya mboka na biso akota contrat na musique ya Congo mpo akota na orchestre ya moto mo nde ezalaka na makambo ya bale, eh? Cristiano Ronaldo basali, Ferre siko asala na musique. Dede, c'est le seul artiste oyo aza stable koleka baartiste tout ya génération na ye, sans polémique. Ferre Gola aza numéro ya résidence na ye, avenue de la Paix, Bova, na Lingwala, quartier ya bato ya mbongo, quartier institutionnel. Mpe lelo nalinga bato mo moke, bamusicien balukaka ake bastar nakema campagne, eza quartier ya bato ya mbongo eyebana nake boye. Ferre Gola akomisa Bovan quartier ya cher makasi. Nakosa te, bato mosusu bayebaka na bango ndeti Nancy. Tozala na Kinshasa, eh? La Voix du Congo, RTNC, ça na commune na Lingwala, voisin ya Ferre Gola. Mwa na Congo, so balingi basala coup d'état, bavisaka trois places. Parmi baplace baviser, la première, aéroport de Njili, palais présidentiel et puis la Voix du Congo ndo communiqué qu'il a commis président de la République. So ce sont des endroits les plus sécurisés na mboka na biso. Donc Ferre Gola afanda na quartier eza sécurisé koleka baquartier ebele na Kinshasa. Bamosusu, baartiste mosusu bafanda na banzela mai. Donc yo mo ozotala nde ya nzela mai, sécurité eza te, obanga na oleka ndeni. Donc Ferre Gola, c'est parmi les grands. Moi déjà, moto olobaki parcours ya Ferre Gola, atika bamapango, batekaka lopango so oza nango te. So oza nango nde oteka. Siko moto aza nango te, oteka ndeni? Charlie Prince lelo azoyema victime, baokangi, baomofundafundi na mpo ya nini? Abimisi kaka vérité mo beke ozalaka na lopango te, ekomi ngambo. Donc déjà eza babilo mo neti biso bachroniqueur à vertu, bachroniqueur intelligent, ya babilo mo futi osotaka nasi. Epesaka mpasi. Oyebi, motu moko ayebisanga abi nande abi nazalaka fan ya musicien mosusu, na comprenaki ye Ferre Gola à travers bino to boye internet. Yango wana omoni yango sikoyo tolingaka kozongisa so moto ake nango na gauche, faut faire comprendre bato qui est Ferre Gola. Moi qui, Ferre Gola, c'est l'un des grands musiciens ya mboka na biso. Et parce que aza artiste mo azalaka trop timide, alingaka te babimisa bamakambo na ye na batv, mais biso toyebi. Ferre Gola asomela ma Marie de mapango ekangama na Bandal, avenue Bwete, ka juste na ye toyebi yango, avenue Bwete de mapango ekangama kaka na coin ya Inga wana, direction Inga. Bato bayebi Bandal nde na baboye, deuxième na troisième parcelle, liboso nango ezalaka nde mwa pharmacie mo esangana na mini supermarché, voilà. Et en diagonale nango ezalaka Yesu ni Jibu. Ocomprendre, toyebi makambo wana nyonso. Est ce que mona Ferre Gola yo oloba na TV asombela ya ye te, masombela mama na bango? Donc pour dire que Ferre Gola aza na baparcours mo éloge, moto abe aza na parcours ya mabe, amikosi, ayebi nde te. Akende otanga histoire ya mboka, ya mboka, ya musique ya mboka na biso. Ferre Gola, c'était le plus jeune artiste à intégrer le groupe BCBG, Wenge 4x4, dans sa grande formule wana. C'était basali Wenge Musique à Maison Mère, ils ont créé cet orchestre na image ya JB Mpiana. Sérieux, bato bayebi yango, bayebi. Bacréer orchestre na image nani oza leader lokola JB azalaka na Wenge. Ils sont allés chercher Manda Chante. Manda Chante atuna bango: assurance ni bopesanga mpona ye na Wenge Maison Mère? Eliot Mondobe moto alobi wana, baémission biso tolobi yango te. Mamo na oloba. Bokota na émission ya Do Yuwe, Elliot Mondombe Mutabi. Baki oluka manda. Manda esi bango assurance nini bopesa ngai. Elliot Mondombe esi bango oh. Boki oluka manda po ani Ferre Gola seni azali. Donc mon maison mère a été créée na image ya nani? Ya Ferre. Ti lelo c'est le plus grand artiste aleka na kati ya maison. Na bato lokola bato tangi wana babundisaka ye. Oui, babundisaka ye parce que bamonaki on dirait monta mosusu mpe bango bayaka wana enge ezala mpe bongo te. Ferre abeta bango na Londres na 2004 batie bino fara fara na Londres boyemba. Ferre azwa micro abeta mutu sentiment que non Ferre Gola c'est un artiste oyo il a été beaucoup critiqué so biso tolobaki ça suffit. Bon critiquer sous les padres te on vient défendre tout, nous défendons la raison. Moi Ferre so asali mabe tolobaki ah les padres place osalaki mabe bongisa mais to défendre nde excusez to défendre raison. Ndeti lelo pyromane 1 million dans 3 semaines oyo esalama non te na chaîne ya bato. Mais là on a remarqué pyromane ezwi bacombat mpenza te. Bato bakoki kosala badébat pyromane to pyromane bodon e ti ezokende mikolo ezokende. Nasi le c'est quoi? Moi tant regarde moi bimaki. Oh François Mabé. Pyromane fait rester bon, est-ce que vous avez capté? Oui, vous avez compris? Bah, capté. Vous captez, vous comprendre. Ouais. C'est-à-dire que non, on n'a pas le temps là. Faire même bon on a terrain net. Moi une Utras et à terrain net. Moi na chaîne na yo moko okotia robot mo attaque en 1000 fois parce que yo mo na na contrôle la chaîne. Moi chaîne mundele. Hein? Utras terrain net ya neti vite imana babi non to beta Kinshasa te ba supporter ba misa mobulu to ko beta na Marseille. So Ferre Gola tant abeti yo. Donc Ferre Gola c'est un grand mouton abiki Ferre Gola na parcours ya mabe abosani. Tamsu ba yebite. Azongela nandimi pete mutu wana tanga na ifasik. Mon surtout les gars na ifasik, je ne crois pas qu'à l'égard parce que le journaliste c'est quelqu'un qui fait d'abord des investigations. Au sali investigation, au tsai mamno surtout après au yopé ces informations. Il y a sali ata investigation monté enquête telo monté mba moi yo bagé faire ça parcours à mabi. Oh côté que le pango eza problème hein. C'est que ozaki nango ngo te kisko lelo aza sur 19 parcelles. Yo molo ba 19 parcelles. En tout cas Ferre Gola mituka ku koloba kutu te. Tolandi mission mboka lobi soki ya loba beta lelo. Orbeta na poto nayebi te nga mo mo nze misa mboka melaka biloko bombe to misa mboka makambo ne komo balukela ye po akomi achelo boye ata ba acha ta photo publier ta photo photo ba ne telemaki na 3 vies non comprendre ete mikolo. Et Nancy, il faut comprendre une chose moni et l'artiste que tu venais de faire allusion aza ba problème ebele notamment tu ba makambo elekele a ba dépression familiale mamna ya ya famille a vraiment ba dépression makambo ebele. C'est-à-dire quand déjà tu viens dire que non ce n'a pas si na beta ta lobby na Paris non beta c'est manquer du respect na bandeko na yo oyo ba soutenir ko na concert na yo ano betaka parce que tout le monde est conscient que tout le monde a soutenu frère na biso na concert na entre autres Ferre Gola Koffi Olomide bato nyonso to ba wera son ba JB Mpiana ba soutenir na concert na bango wana ba abetana pour et réussir bon mari zaka na ba mindondo qui ezongi mais baninga ba rater conseil ba rater ba concert plutôt attends message de soutien de compassion exaté yozo chola avec tout orgueil nyonso toute arrogance toute prétention tu viens toujours à la télé non ngason acha date kasi acha total acha total sur obeta là c'est défier les combattants tous a besoin ba bras de fer na ba combattants te baza ba ndeko na biso lit na bango eza lit mo boye ya bien maré tout au monde c'est platé na mamusu ba sala mais to luka to solo la to yeba qu'est-ce qui se passe et loko ni to bongisa c'est ça Nancy. Et tu penses que maintenant que non l'artiste a mboka leki Koffi Olomide na lobbying bien leki Ferre Gola na lobbying bien leki Werrason le roi de la forêt na lobbying tout le monde ba ngeba kota papi kakol na babuzo ba papa mba awa mais Ferre Gola c'est là Wera vidéo pour na concert à Zénith de Paris bamsou ba sala te mais bozu komba kakol mbo association na mamba buzoba pour dire que non l'artiste aza prétentieux aza orgueilleux aza arrogant. La Bible nous dit Dieu résiste aux orgueilleux. Un orgueilleux, l'orgueil précède la chute, l'humilité précède la gloire. Chute yango yango babimisa ya album nzela mon héritier Watanabe tala lelo. Tala lelo yo mi ange mi demo ezo beta lo. Obinga na oto kama na émission na to leka ya concert na ngake album ngo soki bilokos DDG bima na oka mo na kasi la basinge ba misaka. Naibisa yo ti ba comme na niveau to zonga to sa réédition pour anini remarquer que bazo betanga na terrain. Comme je vous dis, l'orgueil précède la chute. L'artiste est aza Parmi les artistes qui fait la fierté ya mboka, aluka moyen aza. Le problème eza quoi? Aza mal entouré. Entourage eza mabe. Moni mutu déjà so otie mapapu boye, ata mutu ngai biso likambo ya bien obanga. Ah. Ah, c'est ça, l'artiste est mal entouré. Ameka kochanger et osala bien. Moni baFerre Gola, ba baartiste oyo baza bien entouré. Lelo Ferre Gola amema biso bamitika, ayokaka bato. Ferre amema biso concept ya homme acoustique. Lelo bato tu babeta homme acoustique, homme acoustique te. Ah, mais bon, yo osanga vidéo ya 46 minutes avec 4 millions de vues na YouTube na osala yango. Obi nasala analyse wana te, donc epesinga. Na biso vidéo ya 46 minutes, eh? Il y a 46 minutes avec 4 millions de vues. Nakomeka te, komeka ta moke te, komeka te. Je vous dis, certainement Ferre Gola, c'est un grand, c'est quelqu'un que nous devons respecter. Faut omoni niveau totyaka baKoffi, balégende, baFerre mpe ba balégende. Donc eza vraiment mpasi komona moto mwa boye avec orgueil oyo obuka baninga, abuki nde baninga, ocritiquer baninga, c'est trop ridicule et puis trop primaire. Un intelligent, un intellectuel akoya na bacomportement wana te. Ok, merci beaucoup. Moi, je t'aime vers la fin. Pyromane et Anosa déjà arrivé à il y a Dynastie, non, Harmonie beaucoup plus. Dynastie. Misala ezocontinue na studio. Eloko nini, eloko nini oki kolobela na bafani ya Jack to bazozela Dynastie mpe Harmonie mpo tokomi biso na suka? Déjà bazela yango, maboko kofungwama. C'est l'album le plus attendu. Bato tu baozela yango, bagaulois, bagaulois nyonso baozela. Bato bacomprendre na biso mbula, mbula ebandi. Vraiment topesa mbote te. Vraiment un grand merci na bato tuka balandi biso. Merci beaucoup à toi, Nancy Vasele Ben Mavembo. Un grand merci. Voilà, merci beaucoup.